Premièrement, na remercie na Nzambe oyo abateli biso, oyo asali makambo boye, komona makambo eza dans le calme. Queria agradecer a todos os meus convidados. Queria agradecer a minha sogra. Muito obrigado. Papa, acho que seja bem-vindo. Esta é uma família reprodutiva. Mwana bali, toza na esengo makasi, spidide eleki kitoko, bato nyonso tout. Je remercie tout le monde qui était là. Mpo awumela na mwasi na ye, surtout na Luanda, akangaka matoi. Mpo libala ezalaka na bakomba, me elongo na Yesu esimbaka kaka. Ntango bango bakangami na Yesu, bakokoba mpe bakokoma na coutumier, bakokoma na civil mpe bakokoma na religieux. Ya boye ya ezala te, il n'a pas, donc ya mingi kuta koloba eza te. Yo moko ozomona na bilili, donc feti ya boye ezala te. Conseil oyo ngai na opesa bango, donc ndenge kaka diable alonga ye bango te au début, ntina suka mpe nayebi ke diable alonga bango te. Na acte apose na mboka oyo loki ebimisi Luanda, esali nga esengo ya makasi pene. Donc Nzambe apambola bango, abakisa so ebele, tokóma ti na suka, ekozala lipamboli. Na remercier président ya baberet rouge ya Luanda, asali eloko moko oyo bato nyonso basetandaki nango te. Eu queria agradecer, ele é o homem que me tirou a vergonha agora aqui em Luanda. O Gílio, o Molixo, sim senhora, ele vem de novo para construir a minha vida. Amen. Tisu, merci na famille na nga pena, na mama Diangi Lukula, napesi lisusu na mama ya Fernanda Kiala, babi ye nde makambo na États-Unis. Babi bango bataleli Yesu, baeshuwaka te. Oko totalelaki Yesu, elongo na Yesu maa nyonso eleki kitoko kitoko. Namonaka liboso comme aventure, mais na minute oyo nazwi yango sérieux, donc bafélicitation na bango, nabwakeli bango bafleur. Mpona bamarie, conseil na opesa bango ka toujours bakanga matoi. Lolenge eza wana, ngai nakumisi Nzambe ndenge mwana nga azwi mobali. Baza bajeune, Nzambe apambola bango, bakee liboso. Aza elengi partout. Babi Jules Moliso ndenge asalaki feti apona bilongi. Liloba nanga ezaka bafleur, félicitation, parce que donc esalema donc na bangola a na bastaff tout, donc oyo esalema ezaka na Baie Rouge de Watanabe. Lelo mpe eza mokolo esengo, talaka tobalisi mwana moko boye ya bien, Fernanda Clara. Nabosana pe te, pourquoi pas Lolot Molisho yanga ya kati, Lolot Molisho, merci. Bato asongisongi mpe bazalaka basepeli te na libala, bakoluka babundisa libala ya mwana, me ntango bango bakangami na Nzambe, elongo na Nzambe esimbaka.